Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai, tika ete nzambe apesa yo solution na ba probleme nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo pe na libota na ngai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba, ezali ndeko na bino leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya dimanche le 14 août 2022, mbote na bandeko nyoso bozomi na Afrique, na Amerika, na Asie, na Oceanie, pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo, yo maloba oyo ekobeli na tongo ya lelo oyo ndeko nanga ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Papa mama nga na yebite ozwami ozali wapi na tango oyo, na yebite problemi nini oyo ezali kotungisa bomoi na yo oyo yo ozali kozwela ngo solution te. Tango mosusu ozali kobela maladi na yo esi ewumeli, tango mosusu ndeko na ngai bazali kofinga yo, bazali koniokola yo papa mama, tango mosusu ndeko na ngai babwakeli yo maladi, tango mosusu papa mama bazali kokana yo baboma yo, tango mosusu papa mama na yebite okufela nani, pafwa mwasi okufelaki mobali, pafwa mobali okufelaki mwasi, na yebite problemi nini oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Ndeko na ngai na tongo ya lelo oyo naye korasire yo kolo Yesu Masi azali na bomoi, azali présent mpona kopesa yo solution papa mama. Ndeko na ngai longola basusi, ndeko na ngai longola kobanga, longola badute papa mama, pema oyo nzamba pesi yo eleki wolo eleki diama. Soki ozali kolala na basusi, ndeko na ngai mokolo mosusu okoya kokufa na se ya pongi, mwa ndambo oyo nzamba mipeselaki yo bato mosusu nde bakobenefisie na yango. Ozali na bana, pourquoi kozala na susi? Ndeko na ngai longola susi, nzambe atiki yo te. Papa mama mingi bakufi bazwi tango te, na tango oyo bazali bamisu bazana ba morgue, basusi si bakundaki bango, bamisu balekaki biso na makasi na bozwi na kitoko. Ndeko na ngai lobi tokozala lokola bango. Papa mama ezali pona kolia te, ezali pona komela te, ekabola yo bolingo na nzambe. Ndeko na ngai tika lulendo na mokili oyo ndeko na ngai. Nzoto oyo ngai na yo ezali putulu papa mama. Ndeko na ngai tosalela nzambe, tobanga nzambe oyo azali na bomoi. Papa mama tango na bomoi eleki na mutu ya lobi, ekoki kozala trotare ndeko na ngai. Ndenge nini ozali kotambola na mokili oyo papa mama? Ozali kotala ngonga, ozali distrait na bisengo ya mokili oyo, ba oyo pe bakufi ndeko na ngai bazalaki surpris. Nga na yebite liwa ekokutela yo wapi, pe nga pe na yebite liwa ekokutela nga wapi. Papa mama, tika ete nkembo masanzoli ezonga epai na Yawe. Na lombango nyoso maloba na nzambe tokokabola na mukanda ya Mark chapitre 1, tukobanda na 40 tokosukisa na 45. Papa mama, moto moko na maba, ndeko na nga maba elingolo ba lepre, maladi ya lepre. Moto moko na maba apusanaki pene na Yesu, afukamaki pe asengaki Yesu, soki olingi komisanga ipeto. Ndeko na ngai Yesu ayokelaki ye mawa, atandaki loboko na ye, asimbaki ye pe alobaki, nalingi ete ozala bongo, koma peto. Papa mama, mbala moko maba elongwaki na nzoto ya mobeli pe akomaki peto. Mbala moko Yesu azongisaki ye pe akebisaki ye, yoka ngai malamu, koyebisa likambo oyo na moto moko te, kasi kende komilakisa epai ya nganga nzambe, pesa pona kopetolama na yo likabo oyo Moïse akataki lokola mobeko po ete ezala litatoli na miso na bango ete obiki. Kasi tango kaka abimaki, abandaki koloba pe kopanza sango, pona yango Yesu azalaki lisusu te kokoka kokota kati na bingumba na miso ya bato nyoso, kasi akomaki kovanda na libanda ya bingumba bisika oyo ebombama
nzokande bato bazalaki kaka kouta bipai na bipai pona koya epai na Yesu. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Oyoki yo moko mutu moko azalaki na maladi ya lepre ndeko na ngai apusanaki pene na Yesu, afuka makipe asengaki na Yesu soki olingi komisa ngai peto. Papa mama tango mosusu yo pe ozali kobela. Tango mosusu pona nini maladi na yo ezali kosila te? Yo osambelaka te, osengaka epai ya Nzambe te. Nga na yebi te ozali kaka wana ozali kolela kaka ah pasi na nga na kufi, pasi na nga na kufi ndeko na ngai. Belela kolo Yesu Masiya abikisa yo. Tala mutu oyo azalaki na maladi ya lepre oyo abelelaki Yesu. Asengaki epai na Yesu akomisa ye peto. Papa mama na tongo oyo tango maloba oyo ekomeli yo senga epai na Nzambe akobikisa yo. Meme kutu mwana no azali kobela. Ndeko nanga naza koloba na yo na tango oyo yo senga na kolo Yesu Masiya loba Nzambe bikisa ngai. Papa mama oyoki yo moko Yesu ayokelaki ye mawa. Atandaki loboko na ye, asimbaki ye pe alobaki na lingi ete ozala bongo koma peto. Yo ozali kobela atakutu eglise okendaka te. Nga na yebite ozali kokende kolukela gerizongo esika nini papa mama. Ndenge nini yo okozwa solution? Yo mutu mobimba ozana banzela mibale misato mine. Papa mama, sosola, senga epai na Nzambe oyo. Ndeko na ngai to omoni basali na Nzambe babondela pona yo ekozala malamu mingi po ete obikisama. Papa mama yo moko oyoki mbala moko maba elongwaki na nzoto ya mobeli pe akomaki peto. Mbala moko Yesu azongisaki ye pe akebisaki ye. Yo kangai malamu koyebisa likambo oyo na moto moko te kasi kende komilakisa epai ya nganga Nzambe pe pesa pona kopetolama na yo likabo oyo Moïse akataki lokola mobeko po ete ezala litatoli na miso na bango ete obiki. Ndeko na ngai mutu azali na ye kaka mutu. Yo mutu babiki siyo bayebi siyo koyebisa na mutu te me batu mususu bazalaka munoko supu. Ndeko na ngai mutu aza mutu, mutu okoko betela ye makambo na yo ya sekrete. Tala kutu awa Yesu abiki si mutu. Alobi na mutu wana koloba na mutu moko te me ye na esengo wana ndeko na ngai abandi deja kwenye kopanza sango partout. Or ndeko nanga ezali ndengo wana te. Tango bayebisho likambo o ezali sekele kolobate. Kolobate, bomba yango na motema na yo. Yango wana lelo oyo batwebele bazali kosufriri. Pona nini munoko supu ndeko nanga ibi loba loba. Papa mama, memi kutu memba sekranda kuna yo kobi misaka na libanda te. Oyebi mutu wana te, toyeba nina bilongi na mitema te papa mama. Papa mama, oyo kiyo moko. Tango. Yo kanga hii malamu kule Yesu asaloba na ye. Kuyebisa likambo oyo na moto moko te kasi kende komilakisa epai ya nganga Nzambe pepesa pona kopetolama na yo likabo oyo Moïse akataki lokola mobeko. Papa mama, yo petango mosusu Nzambe si abikisa kiyo. Eske osio pesa ki likabo oyo Moïse akataki lokola mobeko po ete ezala litatoli na miso na bango. Ete yo biki na yo, batu bele si babiki sabango me mokolo moko te akenda kozongi sa matondi pa ya Nzambe oyo. Me azwa gerizon, pe mokolo moko te akenda kopesa ata témoignage, azaliko yo kasoni, azaliko batama. Papa mama, oyo ki yo moko nasuka, kasi tango kaka abimaki abandaki koloba pe kopanza sango. Pona yango, Yesu azalaki lisusu te kokoka. Kokota kati na bingumba na miso ya bato nyonso kasi akoma kikovanda libanda ya bingumba na bisika oyo ebombama. Nzoka nde bato bazalaki kaka kouta epai na bipai pona koya epai na ye. Ndeko na ngai meme kutu Yesu alingaki susu te komona na miso na bango me bato bazali kouta kaka musika pona koluka Nzambe oyo. Papa mama, esika oyo ezalaka guérison bakinda koko luka gerizon de konanga yo fandi kaka oyo kikuna ke Nzambe bazali kobikisa basali na Nzambe bazali kosakolo bazali kobikisa obondeli obondeli likambo na yo ezo za solution te mende konanga yi luka basali na Nzambe babondela pona yo. Yo zali kokende pa banganga ozozo basinga okolauka bakopesa yo kindoki bakosenga yo batu. Papa mama, sala keba
mutakobi kisayo kombo na ekolo Yesu Masia. Ndeko na ngai ezala na elikya nga na yebite maladi na yo eumeli tango boni ozali kolela na mbeto hopitali tango mosusu ozana ordonnance na maboko mutakosombela yongo azali te tango mosusu ozali kokangama na hopitali na nini na ba na prison ozako nio kwa mozoko bela ordonnance me nani akosombela kisi ndeko na ngai nazoloba na yo tango maloba oye komelo na tongo ya lelo oyo miracle ezali possible bika na kombo na Yesu Masia. Papa, mama, émission Ndingambo T1 oya wuti koloba ezali ndeko na bino leki na bino. Papi mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino tukokutana na ba émission mususu. Bye bye.